Moi, j'ai été sur les bancs de l'école, je sais discerner des choses. Mikolo namoni moi ebeti yo mwa trop tambo to na moi oyindi. Non, kobeta moi ebeta nga trop to moi ebeta nga trop na kotikala moto moyindo. Naza moto moyindo donc ata na tia nga atiaka ambi eh. Oyebi ambi? Otika te. Natiaka choko. Otika te. Bon mikolo na selon ba, ba selon ba, ba, ba norme ya kotia ambi. Eh. Namoni ko so nazotia ba ambi trop. Nayo koma neti vieux Lidjo Kwempa. Ozo comprendre sikoyo yango eh vieux Lidjo Kwempa mwa ba cachet moko ebeta ye parce que azalaka pembe makasi vieux wana ba bogar eh. Ba vieux na fingi yo te na pesa exemple. Alors respecter alors respecter dose te. Mais ngata na moni que so na tie choko trop po na mona bato ba commenter yo tala choko. Na moni su mtatu sani so émission elekaki zoba mozo afingi yo tala mwindo comme lokola ngondo. Ngabi oh. Mais naza mwindu mabe. Na tia choko mabe. Alors cette fois-ci je vais traiter ma peau. Ouais. L'homme prudent voit le mal de loin. Nga bakangisanga na mwana mwasi ngo ya monoko monene nde ngubu azokamwa. Ozo comprendre? Nde ngubu azokamwa mais lereke oyo abimi nde motala monoko gaya. Ngubu l'hippopotame. Po azala na mbebo. Omona mbebo ya ngubu mpenza nde oyo na siri. So omoni mbebo ya ngubu okoganga mama nakufi, mama nakufi okoganga. Ngubu azala na mbebo. Ngubu nzambe. Omona mbebo ya ngubu ya likolo. Omoni kote ba moustache na biso ezalaka. Zwa sikoyo ya ngubu. Sikoyo mwana mwasi aza bongo. Mwana mwasi wana destin ezani. Faut abomaka mabala, asala ndenge ndumba po mbebo vraiment tala mbebo ndenge ezali. Ozo comprendre? Akangisa ngai. Nakutana mbebo na ye, na ye moko, tolaka na maître Tshoura Mboma. L'homme prudent voit le mal de loin. Bandeko na kati bozo comprendre. Nazaka zoba te, j'étais sur les bancs de l'école. Te wana toyebi. Avant que je sois, c'est les jeunes que vous connaissez, j'étais à Louvain moi. J'étais à Louvain, j'ai étudié. Ah, oui. À Louvain. Louvain à Belgique. Oui, j'étais à Louvain, à la préparatoire. Étant dans mon c'est un peu difficile là-bas, j'ai changé. Je suis parti à Sorbonne. À Sorbonne pour une science de la résistance. Être artiste engagé, être agréable, agréable, agréable les sons. Quoi? Agréable les sons. Ah, en tout cas, voilà, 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 biloko ya mikolo. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Londolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Mbote, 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 mbote ba Congolais, mbote bandeko nyonso bolandaka biso à travers Tolobela vie officielle. Merci aussi na bandeko bolandaka biso na Congo mondial, c'est les Ino, même d'ici point TV. Merci na bino nyonso. Ah. Naza lelo encore na Celezino. Naboko Migler, naboko. Lassa la pesi mbote belé, mon frère Lassa, Landu Pembele. Nana Celezino, merci na Washington, Eric Shimanoka, merci na Pinochet, merci, merci, merci. Gina Mamale, merci. Merci l'assistance. Ya kulutu na ngai Sek Bidens toujours monganga. Balobi coaching, il faut y continuer. Jérémy Manana Celezino. Mec d'ici Boni. Ah, Papi Gen. Namona alobaka bonjour ou bonsoir ndenge selon bato baotala biso quoi. Bonne santé, ça va? Santé, ça va. Ndenge physiquement quoi. Namona ozwi mwa poids, hein, Celezino, ça va? Bon, kozwa poids eza ça va te. Ba poids bazwa yango na ba sens ebele. Elle moment ozwi poids parce que vous avez beaucoup de problèmes dans la tête. Une fois aussi, il y a des gens qui font des régimes pour maigrir un peu. Bazala ndenge pena Nzambe asalela biso naturellement parlant. Bon, kozwa poids, c'est bien. Tant que vous êtes bien, tant que vous êtes à l'aise, comme biso tant que vous êtes bien, Papi Gen, biso, tout ça va marier. On mange pas par-ci par-là dans la rue. Mange à la maison, dès que tu sors du boulot, tu viens, te reposes, on te présente à manger sur la table et tout, vous mangez calmement. En tant qu'un mec d'ici, je dois prendre des poids. Donc, dès la physiquement, ça va, mais moralement, ça va pas. Ça va pas toujours, ça va pas moralement. C'est pas la vie dans un foyer, quoi. Hein? La vie dans un foyer, mais... La vie dans la musique. La vie dans la musique, musique, c'est bien. Moi, je suis un musicien, je resterai un musicien. Et ça m'a kila. Sauf que biso toi ba musicien tu ba musicien solo quoi. Toi musicien solo quoi, te biso to yebi Nzambe. Comprendre? Mais biso to yebi Nzambe. Makambo to ngona yako lobo, c'est na fingi bato. O c'est eza ba inspiration Nzambe azo kitelanga parce que Nzambe tindo finga bato. Écoutez mon frère, la finga bato po Nzambe finga parce que yo bandinga, ba du donner et du recevoir. Donc quand tu m'insultes, moi aussi je vais t'insulter. Donc c'est tout à fait ndenge ezalaka na Bible bakomaki œil pour œil, dent pour dent. Non mais Yesu le ayaki abolisa ki ye moko nkolo Yesu mwana Nzambe. Yoka pardon. Te kozonga ba ventile to. Non, mais tant ba œil pour œil, dent pour dent, ils ont Ancien Testament. Mon frère, même Ancien Testament, c'est biblique. C'est biblique mon frère. Œil pour œil, dent pour dent. Jésus ye moko akendeki na ndako tata na ye amoni bato bazo teka ba biloko na ndenge désordre. Mais ndako tata ekomi wenze. Ndako tata comme fimbu bamsu pe bandimaka tango batiaka Barabbas na Jésus bandimaka baboma Jésus parce que tamso kande utaka pe kuna mais bango nde baoteka na ndako tata ndako tata eza ekunde te ndako tata ezali ndako ba respectaka oyo toyomona te lelo ba ndako tata ekomi tamso mutu moko mutakisi abatami na sema kombo tata po tata tata lobaka yango na tango asuka bomona bato musu bakoya na kombo na ngai bato mabe basali na satana ya diabolo ba diabolo kisisika tia kisisika moto ndoki ambi ozo comprendre. Donc voilà ya on azo biso ke ngai soki osepeli na makambo nga nazo loba. Je vous invite au sepeli na papi genda to na ba question beta maboko tia commentaire à bien. Vous comprenez? De toute façon, les commentaires, on a pas pu te donner la biso sur un côté. Comprends? Tout le monde a un autre. Donc, si un commentaire à ma belle monsieur, tu es en train de faire, je sais pas comment je peux déterminer ça. Vous comprenez? Donc, tika na yo. Mais ngai pena na tika ngo peut-être. Eh, na zong ça. Donc, ngai za ndenge na ngapo. Commentaire. Nga la commentaire. Commentaire za neti. Eh, na rozong si lo personne na tio pena ka. So na tio na ka te po baton baton ba yeba na raté. Donc biso to boyebi biso mais biso to yebi bino te. Non mais baza ba complexé. Ba complexé bon. Il peut être décomplexé na kati ya média ou bien na kati ya ebundele to bundela mboka na biso lelo, il y a des infiltrés même à l'armée. Même dans l'armée, même dans la religion, même dans le combat, il y a des traîtres. Vous comprenez Papi Gen? Il y a des traîtres. Maintenant, pour analyser ça, vous allez pas savoir qui est qui. Qui est qui? Pardon. Non, moi, qui est qui? Vous comprenez? Alors, pour déterminer qui est qui, c'est un peu difficile. Donc, nous avons respecté makambo mutazo loba ye moko. Oyo loba. Mais naza zoba te pona ko accuser moto. Nakoki ko accuser moto te makambo ya lobi na zwa na tshona moto na ngai mais nakokende te na se manifester na makambo wana voilà taye makambo lobi boye ya solo te ngala na vie na ngai ya solo ezaka te. Vie na ngai za analyse. Vous comprenez? Na convertir makambo ngo penda en tant que mathématicien. Non bien. Comprendre? Donc moi j'ai été sur les bancs de l'école, je sais discerner des choses. Non, kobeta moye betanga trop to moye betanga trop na otika na moto moyindo. Naza moto moyindo donc ata na tia nga tia ambi eh. Obi ambi. Otika te. Na tia choko. Otika te. Bon mikro na selon ba selon ba norme ya otia ambi. Na mona ko sona zo tia ba ambi trop. Na yo koma neti vieli jokwempa. Ozo comprendre siko yango eh vieli jokwempa moi ba cacher mo rebeta ye parce que azaka pembe makasi vie wana ba bogara ba vie na fingi yote na pesa exemple. Alors respecter alors respecter dose te. Mais ngata na moni que sona tche choko trop pona mona bato ba commenter yo tala choko. Na moni tu mtatu sa monsieur monsieur les gars qui zoba mo zo fingi tala mwindo comme lokola ngondo. Ngabi mais na mwindo mabe. Na tche choko mabe. Alors cette fois-ci je vais traiter ma peau. Natiga na te moko boye. Ezala lokola ya JDT. E déranger na so moto te. Po JDT basuki wana azala nango ebele wana ba. Ah, bon JDT JDT moto ape. Aza tchoko. Aza moluba ma bakisa pe tchoko. Po baluba pe baza ya mwindo pe baza baluba lokola ba vie nanga Johnny Timbalanga. Aza mwindo maza ndeka moluba. Baluba lokola très très moto anero nani oyo Israël Mutombo. Oyebi eti bosolo na politique très très monene bato bakoloba botuna ye mokolo nde akritika Kabila ndenge na kritikaka Kabila. Eh? Kanambe oyo bino bobengaka Kabila mokolo nini akritika Mabundi oyo bobengaka président eh, Chimbolo Chilondo mokolo nini mokolo eza te mais oyoka bazoloba makambo moko oyoka yo journaliste mpo nde eza boye tozalaka papi ken bajournaliste oyo bazolobela makambo ya mboka oyo babengaka ngo journaliste de la résistance bazali bajournaliste bon bino oyambaka na mpe bato tu bon tokopekisa moto te fo yamba oyo fo yamba oyo te yamba oyo te mais eza na makambo mingi oyo ya kokonscientiser peuple parce que notre peuple est perdu. Voilà. Notre peuple est perdu bayebi eloko basala te na compte ke lobi surtout kutu biso awa na diaspora toza na mwa efficacité na mwa mémoire ozo comprendre mais soki otali na Kisasa na Kisasa mon frère bakinois nyonso bayebi zododo kino ayebi kolala na mwasi esente asente bamemi ye na ndako asalaka te donc sur 850 entreprises oyo ngai nayebisaka yo toyaka na basafricas baoxectra béton office des routes caza ozo comprendre baonatra basotras baotcz stk ozo comprendre ba autoservice autoservice soki soki nabosa soki nini ozo comprendre mais après sikoyo misala ezalaka lisusu te batikela bango ya deux sociétés unibra na bralema mpo bamelaka masanga c'est-à-dire toyebi te so batiaka baproduit nini na kati ya masanga wana okoyoka donc bamelaka yango so na intelligence nanga bamelaka yango mpo na kibomoto na bango kimaturité na bango nyonso ebima na asebiki batiaka baproduit wana okoyebisa bato boye bandeko mpo omoni likambo eleka na Congo likambo eleka na Congo papi maturité bango ebima maturité ko maturité ezala na motu te. L'homme congolais n'est pas encore mature. L'homme congolais est toujours prémature. Yango bamelaka masanga mpo masanga wana bango bamelaka yango te parce que okomona motu moko banda ntongo alie te mais so bainvité na bar akangi mpe makolo azomela masanga na ye. Vous, vous étiez, vous voyagez à Kinshasa, moi je voyage pas, mais je vois. Ozo comprendre? Na monaka. Mutu moko azo azo se prétendre na ye na destin na ye te, na avenir na ye te. Donc ozoloba mpe makambo ozo tala moni poto wana obi bokenda kini poto wana toyaka kuna tokembaka bakayu boye na boye biso ah poto wapi ntango akoyango abe ah sikoyo nana bapeti ebele baya te bapeti ebele ah viens en tout cas combat faut continuer to comprendre pourquoi bobundaka ozo comprendre donc so tozongi mwa nsima mpona koyebisa o papi gen makambo ezoleka na Congo lokola bafingaka bakomba tufi na soi-disant président de la République. Donc voilà papi gen naa na mingi ya koloba te parce que oyo nalobi mwa moke wana en tout cas bodiscerne yango bocomprendre. Voilà ngai natuna motuna moselezino natoka motu moko je sais pas so motu moko nayambaki motu moko abeti lisolango mokondi to moko apesi ezino atie mpe libaya abeta to zénith to nini bacombattant mpe peut-être basoutenir Celesio mpo mbongo wana ekende na effort ya makambo mosusu. C'est bien omoni question na yo eza vraiment très capital. Il faut que naza na manière ya koexplike yango. Moi je suis un chanteur, je suis un chanteur, je suis pas un musicien parce que bacomprenaka te musicien aza bato babetaka bainstrument neti bavieux Flavien vieux moko ya basé sabana oke namonaki tout à l'heure awa oza comprendre nga aza chanteur naza chanteur nabandaki atalaku nga nazalaki animateur atalaku naye te bato mosusu oyoka ndongo aniama atalaku moko boye mais atalaku il fait partie de la musique ayemba so atalaku azobwaka na gamme te abeta bino bademi to kute ekomi mpena hors gamme. Donc il n'est pas il, il, il est pas il, il n'est pas un artiste chanteur. Ozo comprendre? Un atalaku c'est chanteur. Ba tout ça fait ambesi nyama yo okokana mutu akana mutu munene ndonge brika brikini wana na babuto obandaki bien olingo ba obandi bien na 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 obandi bien to continuer mais na fingi te na na eza ka description te mais to keno te na décrire yango kaka. Ozo comprendre? Bon sikoyo papi gen ngai ntango bapesi mibeko peuple moto apesaka mibeko mpo bato ebele bakanisaka biso nde tolekaka biso nde bavrai combattant non. Nga na na chef ya combat te, nakotikala mpe kozala chef na combat te, na mpe président ya combat te, na mpe décideur ya combat te. Ozo comprendre? Bacombattant baza bato oyo bino bomonaka te. Bacombattant mosusu aza combattant, parce que moi je parle ça à haute voix. Bacombattant baza peuple congolais nyonso tu azala combattant. Ata omoni mutu moko mpena, il suffit kaka ata alobaka ah mboko oyo, eh, mboko oyo vrai combattant. Azosepela na mauvaise gouvernance wana eza wana te. Mai etondaka na mboka, bato baliaka te, éducation ebeba, médecine kutu santé ya bato koloba te, social ikeleve, bato école kutu do nayebi so bana mama ye mo hôpital général ekoma ya bampuku na baniawu. Ozo comprendre? Mutu ake kobota mwana abimeli minu kuna, mwana mpe akufeli kaka kuna na maladi. Ozo comprendre? Nani akokondima makambo bon ntango bato bazoloba ke non bacombattant? Non, et même toi, vous êtes combattant. La plupart des maisons oyo bazoloba, ah, oyo baba, surtout ba ngai na oloba mpe baluba te, parce que y a des baluba conscients, bataliban oyo basoutenaka Félix. Nga bakangisanga na mwana mwasi ngo ya monoko monene nde ngubu azokamwa. Ozo comprendre? Nde ngubu azokamwa, me lereke oyo abimi ne motala monoko gaya ngubu lipopotame mpo azalaka na mbebo. Omona mbebo ya ngubu mpenza nde oyo na yo siri. So omoni mbebo ya ngubu, okokanga mama nakufi, mama nakufi, okokanga bongo. Aza na mbebo. Ngubu nzambe, omona mbebo ya ngubu ya likolo omoi kote bamoustache na biso ezalaka zwa sikoyo ya ngubu. Sikoyo mwana mwasi aza bongo, mwana mwasi wana destin ezani fo abomaka mabala, asala ndenge ndumba mpo mbebo vraiment. Tala mbebo ndenge ezali, ozo comprendre? Akangisa ngai, nakutana mbebo na ye na ye moko. Toyaka na maître Tsura Mboma, maître Tsura Mboma lemba table, napesi yo mbote place ozali. Ere wana maître Tsura Mboma azalaka na bato wana, mpo maître Tsura Mboma ebele bakomprenaka te. Maître Tsura Mboma, il a jamais été un traître. Maître Tsura Mboma, c'est maître oyo akendeki kotimbela makambo oyo lelo azodénoncer. Est-ce que vous comprenez? Akendeki na groupe ya bato wana mpo ayeba qu'est-ce qu'ils font exactement. Donc les gens là, ce sont des gens oyo babanda koteka mboka banda kala. Maître Tsura Mboma abimisa yango. Et le maître Tsura Mboma qui vous a dit que non, voilà, nga nde naza boye, tokorompa la plupart ya baface ebele toyebi na combat. Ntango toalaki kuna, bazotia na liste, faut tocorrompre ye. So bakomi kaka na ngai oyo kaka te, ye te ya ya kofinga bato ya quelle mère. Ntango na kobeta quelle mère, ozo comprendre, na beteli bango quelle mère à la presse oyo comprendre que donc je les qualifie directement des homo sapiens. Après homo sapiens, na qualifié mamo biboyen. Après biboyen, nazwi ye lokola mpena homo sapiens. Oh, homo sapiens so elekaki te. Homo sapiens so elekaki yango déjà. Bon, y a pas de problème. Donc Papi Ken, so tozongi na question na yo, mpo nga oyebi ke à chaque question na décortiquaka kaka mpo bato bacomprendre tozolobela mpena nini. Nous sommes pas des bourricots, parce qu'il y a plusieurs bourricots de la quatrième catégorie simple, parce qu'il parle que non, voilà, bato baloba ba français, bato balata ba. Moi je connais les députés qui sont là-bas au parlement. Ce sont des Zoba. Ce sont des punaises. Des pi ah mon frère, tu m'as rappelé des punaises, un punaise qui avale le sang des gens. Vous comprenez? Bon, bah, encore un punaise. Même une punaise, merci, mon là, ça. Comprendre? Donc, te, omoni, hein, Papi Gen. Lelo nga nakozwa libaya natia pwani mpo lo elobi miziki ekobeta te. Nga sikoyo nga nani naki etia libaya? Oyebi pourquoi natuni yo? Nakosala yango te. Combattant moko tako akoki koautoriser nga nakebeta na Zénith. Pourquoi? Pour quelle raison? So nabeti na Zénith, nga Kongo ebongi. C'est ça la distraction. Obeta pa jonga, Kongo ebonga. Nakende obeta pa jonga na makambo nini? Biso baje wana ya pampa, makambo wana eza esila. So omoni la plupart ya bato bazolandala na makambo wana, ce sont des gens des fainéants. Bato bauti uti na kofinga bango te mpo bayeluka kaka la vie meilleure, parce que bakimi mboka mpo na pasi. Mais tata na bino na mama na bino na famille na bayebi koye poto. Donc luka oaider mpe bango ndenge biso bamisusu tomekaka koaider. Toyedaka na 100 te, mais tomekaka mpo bato so atindaka nini, atindaka nini. So par mois natindi mbongo ata deux fois. So mpe mwa moto azangaka, nakozala mpe lelo natindi te, comprendre, lobi yo na kuna nakotinda. Mais bango baye na poto akolandaka so bamusicien. Il y a des maîtres mosusu, maître namoni maître moko bamenace soki mpo nga na banga bamaître wana te. Il y a la justice, hein. Moi je m'en fous, je j'ai pas peur de vous. Okompa et puis na makasi tozomona nga boye. Bapekisaka ngo kobunda na bato. Nga mpe fo bunda na banyama. Nabanga kobunda na nyama so nabomi nyama na mboka oyo. Naki prison. Justice. Ozo comprendre? Na regretter comportement ba congolais. Toza na guerre, bazo menacer biso. Mais yo ozokoki kobundisa so moninga na yo congolais. Maître moko nayebi na ngai ye te. Ta biso azolinga pa yebana bon. Euh, ngai nayebi na ngai ye te, je n'ai rien contre lui. Azala so na Belgique ndeko na yo nani oyo Edgar Mokonzi, ye mpe nayebi te. Omoni nde boyambaka biso oyo na ba plateau na bino. Okoyamba tonneau vide oyambi pourri moko boye, pourriture moko boye, abebisi mpe na, na, valeur, na, na valeur na yo. Ozo comprendre? Il faut boyambaka bato oyo bazopesa message ya bien na peuple. Ozo comprendre? Donc pas accepter tout le monde qui vient avec ses sacs à merde à diarrhée, un sac à merde à diarrhée qui vient, il vous raconte de la diarrhée, il vous raconte de, comment tu peux dire, des charabia, je sais pas qu'est-ce que je veux dire par là. Maître wana ake kosimba eso. Eso aza na ba capacité na ye. Soki yo omoni ye mabe, reprocher. Reprocher ye. Soki eso ayaki na mwa brutalité, non, vous, vous temporisez-le. Ozo comprendre? Temporiser ye. Loba non, toza na ba guerre na bato mosusu. Ya lokola ngai na koti na ndako ya Papi Gen. Na kuta Papi Gen trouble na kati nini na kati ya ndako na bango. Na ye illégalement. Bon ça tout bobimisa ngai. Mais na tango bino bozobimisa ngai wana. Hein? Allez bino na bino bokomo bunda lisusu. Oyo te kobenda buru, c'est quoi? C'est quoi cette mentalité? C'est la mentalité des cons. Ça, c'est la, c'est une connerie de la 80e degré. De la basse classe, ça. Vous comprenez ce que je veux dire? Donc, je vous dis, Papi Gen, nga naza eloko te, napesi ka exemple mpo na wana. Mpo nga mpe na na frein te. Soki maître yango aye neti sikoyo, aya kosatake na ngai, nakosatake na yo simplement et puis rapidement. Rapidement mpe omona mpe quelle mère elingi na ndenge akiliba. Yo bisa quelle mère, mais yo na côté na yo ozwa mangituka. Mangituka ya nini? Nalobi maître ya solo na mboka oyo eza mbila. Et puis naza sportif, en tant qu'un bon sportif, je vais me défendre. Soki na kodefendre na likofi te bien na minu te na sui yo mbangu. Ozo comprendre? Parce que baloba yo oza sportif. Baloba première défense ya un sportif ezaka mbangu. Ozo comprendre? Po baza ebele bakobomo. La dernière fois j'ai eu manigi mangituka ba lumba ki nkuba wana nini parce que tetim de ça qui teti. Château Rouge. Na Château Rouge. Mais Léon alobaki ba frère wana na na limbisa na bango. Ouais, c'est bien. Pour na limbisa na bango parce que nous sommes des Congolais, c'est pas le moment. Mais pour nga na bundela mboka. Merci beaucoup César. Ba frère wana pe bana ba souci mboka, ba frère na nga wana. Tokutana bango to solo là. Na isa bango te na kotia ba frère na tango na place à pas cité. Ozo comprendre? Mais ce n'est pas dit pour les autres les individus oyo alobaka so nazwi selesi ozonga epai te nayaka na justice makambo ya na justice, mais c'est moi qui va le trancher. So nandimi nandimi, so nalobi bakende bake, mais nalimbisa nanga bango. O comprendre? Maître solo abundela mboka na ye. Oyo ba ba Che Guevara, banani oyo Fidel Castro baki ba maître te. Eh, pasteur nani oyo ya États-Unis nani Martin Luther King baki ba maître. Bino ba maître ndenge nini? Soki oza maître mwasi. Tobunda na ba Rwandais. Ba maître bosangana tobunda na ba Rwandais. Parmi tous ces maîtres là, il y a des maîtres oyo bazalaka mpe na souci ya ba peuple, na souci ya peuple. Oyo nga na otanga ngo nga neti naye ba maître, ne maître nani, na, ba maître ebele, naye ba maître, ba maître Shungulai. Oyo maître Shungulai, mama na karateka, maître ma maka, maka, maka. Ozo comprendre? Ba maître bali, ba maître Gabo, ba maître Willy Seta, bazali. Ba maître Tshoura Mboma wana. Hein? Ba maître Action Zakoto. Bazali ba na souci ya mboka. Grand boxeur champion lokola Yuri Kalenga. Ozo comprendre? Baza wana pour ba protéger. Ba vrai maître ba na mboka za ba wesh. Nos enfants, nos frères, les jeunes frères. Et je vous salue là où vous êtes le mec d'ici et le meuf d'ici. Je vous invite les 8, nous les remettre à mater. Na moni exemple mo ya kitoko euto salama, bino MPR, boyebi te ke toza na guerre. Po ndenge na lati bo guerre. Toza na guerre ya danger, ba botoli biso deja bunanganda, ba botoli yango. Bazokende vers Goma bazwa. Tosola ko masolo oyo, boyebi pourquoi Paul Kagame auti na Brazzaville. Bapesa ye mabele asala bilanga, mais eza mpo na bilanga te. Eza mpo na tia basoda na ye batake Kinshasa. Vous voulez comprendre ntango bakotela biso na Kinshasa, tozomona makambo oyo esalama na babeni, na baruchuru, partout na banord Kivu, partout bazoboma sikoyo na Kinshasa. Est ce que vous serez content à ce point là na ntango wana nde bokoma bacombattant? Mais comment ozokende bundisa ndeko no azobundela mboka oyo aza traite? Baliaka mbongo, baliaka mbongo. Mais oui, baliaka mbongo. Qu'est-ce qui ne sait pas que Boketshu azalaki déjà musicien, pardon, chanteur, aloba chanteur folklorique, hein? Musicien. Oh oui, musicien. Banda kozwa bambongo na ye, ayebi nde babwakaka bato mpo asurvivre. Et puis ntango azozwa bambongo wana, Boketshu oyo ayebi yango te ke ngai azozala pour Boketshu te, na pour Boketshu te. Il a aussi ses défauts oyo biso mpe tozoreproche ye, koyelaka biso bato na komba te, parce que koyeba te, omeli lisokoko lelo, lisokoko aye masokoko, abimisi lo masoko, abandi kolakisa masoko. Ozo comprendre? Oyo kayaki mpo kombo no eyebana, kombo sikoyo ifale oyebana na ndenge ya bien. Ntango banda kopesa mbongo na banda kokumisa ye te, moto to abanda kolinga ye. Lelo oyo masokoko akomi masoko, asumbi, asumbi, amisumbili nana kolongoleni ye. Ozo comprendre? Alors sikoyo Boketshu, mabe na ye yango wana, amemela, amemela so Muzitu. Muzitu qui est un grand voleur. Tu vois tous ces politiciens là, nazo manquer mutu te, nazo bande vérité. Bapoliticien oyo, président eli o nga nani oyo, o ngai Olenga Nkoi, o ngai soki nani nani, o ngai soki nani, Félix Mabundi Tisekedi, wazola dia, wazola yukuta, abulumuna, abulumuna, kolia na kolia. Tala bavoyage ebele eye na litomba te. Bato wana bavandaka na bakanambe na barwandais bango moko. Je vis na Jeune Afrique, bakomi ke Yoweri Museveni, président ya Uganda, alobi ke la présence, écoute-moi bien, la présence des ADF sur le sol congolais est une manque maturité, est une non présence des autorités congolais. Allez analyser ça. Ozo comprendre, frère na ngai Papi Gen, bandeko na kati, bozo comprendre. Nazalaka zoba te, j'étais sur les bancs de l'école. Te wana toyebi. Avant que je sois, c'est les jeunes que vous connaissez, j'étais à Louvain, moi. J'étais à Louvain, j'ai étudié. Ah, oui. À Louvain. Louvain kaka Belgique? Oui, j'étais à Louvain, à la préparatoire. Ndosani. Étant dans mon c'est un peu difficile là-bas, j'ai changé. Je suis parti à Sorbonne. Kuna ndosani? À Sorbonne pour une science de la résistance. Être artiste engagé, être agréable, agréable, agréable les sons. Quoi? Agréable les sons. Ah, en tout cas, voilà, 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 biloko ya mikolo. Mais non, je te dis, franchement, cette fois-ci, il n'y aura pas de pardon. Mais je vous dis, franchement, c'est la tête de mes ex. Je vous dis, je ne suis pas là pour faire rire des gens. Je ne suis pas un comédien. Je paie ce que je suis en train de parler, ce que je paie. Ce que je ne connais pas, je ne parlerai pas. Non, mais eux, les gars, la Sorbonne, quand même, bon, faut pas y aller. Ben oui, faut y aller, non, y a, dans notre génération, il n'y a pas de cons. Mais dans la génération, moi, j'ai eu examen d'État. Pour moi, l'éducation est béba. Oh, Félix Tshisekedi, il a mboka mopaya. Et puis, à qui accusé enseignement na une éducation na ye mboka na ye, na mboka mopaya. Bon, akosi. Akosi, mais qu'est-ce qui lui manque, lui, pour na réhabiliter nini wana, éducation nationale? Enseignement. Qu'est-ce qui lui manque? C'est qui est le père de la nation? C'est qui est le commandant suprême? C'est les Inos. Te nasilisa. Pardon, nasilisa, papa. Ekokima yo te, ezali eza makambo ya mvuluzi. Donc yango nazobake Papi Gen, nga naza eloko te. Donc bacombattant, biso barésistant, botika bapolémique na bino. Peuple ana besoin polémique na bino po biso eloko kaka toyebi. Moi, je suis de la majorité du peuple. Donc peuple soki andimi eloko wana, naza nsima peuple. Peuple soki aboyi, naza mpe nsima peuple. Donc il y aura pas la musique à la diaspora. Moi, à ma grande surprise, et puis na raisonnement na nga na kamwaka, mais football mpenza, football eyali, pourquoi batiaka teke équipe nationale ya Congo eya kobeta te na Colombe? Baluki badate bango, balukaka musique parce que ils savent que baplanta déjà nzala na plan na bango. Basalaka mpo baagresse biso, mpo baenvahir biso, batia déjà nzala. Donc bayebi bamusicien na biso, la plupart baya bato ya nzala, bana mbongo te, bana mbongo te. Donc so bapesi ye mbongo, bayebi ke non, awa na diaspora lokola si bazwa population kinoise, mpo bakinois mingi bakanisaka Congo eza Kinshasa, eza Congo. Congo eza partout. Bamusicien bana mbongo te. Yebisanga misali bana. Asala nini? Aza ata na gardien na pamba, atonga ata toilette publique na Victoire wana, so na Kimpwanza ana eloko te. Et puis c'est un étranger. Yo abenganako na Zaiko? Te papa, kota na wana, tokenda yango. Botuna Lasa, Lasa Pembele, camarade na nga wana. Un jour botuna, namonaki un individu, Papi Cocaïne. C'est un individu, hein. Donc voilà, cet individu, il est passé à la télé, il racontait mon nom. Moi, ça me donne des pouvoirs aujourd'hui. Nanga attaqué ma bena yokili ma wazana ya ya eloko te. Bon, bata pambala pambala wana, comprendre. Azotanga kombo na ngam na kimisa Selezino. Siko bando kimisa Selezino. Ozwa nini? Osomba lupango nini? Okota sedike, okota chômage. Oh, akimisaka so. Akimisaka nga na Zaiko. Ok, nga balongolaka nga. Nalongolaka. Mutu alongola nga oyo Josar nioka longo oyo benga quand même, moi, respect droit de naissance. Vieux Josar abengana nga, amemanga na biro na kati petit na nga lasa yebi banda okoti Zaiko. Est ce que oza na biloko na mikanga déjà? Oye na biloko déjà? Ngai biloko ni? Oh non non, petit, namoni ozoya trop lokola bapapa Wemba, bachemise ya milai, bangano na ndoko olataka wana. Mais petit, koyaka su te. Alongola wa bon. Alongoli nga bongo na kisongisongi ya Adamo. Tuna Lasa koyebisa yo, tuna Lasa koyebisa yo. Nga nakɔta Quartier Latin wana, bobengaka Quartier Latin, nakɔta ngo kala. So bongo tuna témoin oculaire, tuna Suzuki Luzubu. Quartier Latin ka? Otuna Suzuki, nga na ya Quartier Latin atalaka. Oh, nayebi bato oye bayebaka te mpo série wana Android ezalaka te. Soki ezalaka nde bapreuve eza lelo. Tuna nani, Blanchard, komona na Blanchard wana obeta ba, tuna bakwaka te, oyebi akwaka te, akwaka te, boyebi ete Tolin. Tuna Tolin, oyebisa yo. Tuna Ntseka Mbonda, seri wana toka na chef mo wana obenge chef Alaji. Osala combien de jours quoi? Naoyeba suki bajour te parce que j'étais trop. Babengana bao kuna? Te, babengana nga te, mais namoneke awa esimba te. Bakana ide ezalaka danger. Nga motu namema Babia na Quartier Latin. Ndenge namema Babia na Quartier Latin, tunanga mpo na ndenge nini? Nga nangi na pili vieux na nga mo aza na Londres, napesi ye mbote, vieux na nga William Asendwe, anaoteka bakara na Sendwe. Pili vieux wana nga animateur ebende, DJ na ebende, na bandaki DJ kala misiko, ba DJ mike miko na babandi te. Ntango mana nalobwaka ye trop, nanokenda nde na Sendwe, bavieux na so Sendwe, oyebi Sendwe ya Njili, vieux Lombi, napesi ye mbote mpe azali mbuta mbuta Lombi te, ye ndima ngondo, vieux Lombi. Sikoyo vieux na nga wana azalaka na copine ne moko anakobina na Quartier Latin, sere na biso mpe ya quartier ya Masina ya Tshangu quoi. Sere wana komona yaki Rosette Kamono, lelo akoma osambela. Sere na nga atuna mokolo oyebi soko sere Elizabeth, mokolo tuna aloba sere no mpena petit na nga. Ntango nga nayeba na sere Elizabeth, nga nakenda ya Quartier Latin, nga bazwa nga na Ciné Cité 4 na Kofi. Moi, j'ai intégré le Quartier Latin deux fois. Oyo ya deuxième fois nde namela sikoyo Kofi mbongo ya melaka bato, me nga nadodi ye na mele 400 aye na mela elala. 400 $. Moto alakisanga ye Ferre, Ferre ta Kofi na aéroport ya Roissy awa. Ata vieux na nga moko aki na bar na poto ya Bagdad, vieux Max aki na basociété, nazokende kine bango baFerre akokende kine. Sikoyo vieux wana, il fallait atinda bateni ya bamusicien aki na première sortie na ye, album na ye oyo ebimaka kala, soki bor ezanga kombo, si je me rappelle bien. Ozo comprendre? Boski so tokota entre parenthèse wana mpo toleka. Ozo comprendre? À l'après sikoyo, petit na ndeni vieux tona oyebana mpenza te. Nga nayebi ye kaka oyo vieux Mopao Kofi Olomide, soki aza na bonne mémoire ayebango. Ozo comprendre? Wana vieux na nga moko, masa na nga moko nani oyo, Onosi Limbambe. Onosi Limbambe aza lelo aza en vie, bokotuna ye, akoyebisa bino, akobetela bino histoire nde elekaka na njo moko monani oyo comme neyaka nani nani, Ale Mafumba, soki Mafumbe, soki Mafumba, babiloko mwa ndenge wana. Ozo comprendre? Azalaka, ozo comprendre, na réintégra deuxième fois. Première fois nakima na ngai, deuxième fois sikoyo babino petit oyebi bino bato wana sikoyo ti mpo bobengaka moto ayembaka na loketo wana kokomneyaka wana abeta na Berger na esimba te, kali Fali se Fali wana, comprendre ye nga abeta, akimaka série yango Quartier Latin, alongwe quartier ta asala album na ye wana wale oyo tatu ana oyebayeba makambo wana. Sikoyo nayeba ya makambo yango su te, mais nalanda yango kaka mpo naza DJ. Nalingaka so client asengi ngai ye, fo natia ye, mpo eza commande ya client. Ngai naboya kotia banzembo ya bato te, nakotia parce que eza babonne souvenir ya bato, et puis eza basouhait ya bato, donc bachoix ya bachoix bato na bafeti, fo natia yango. Ozo comprendre? Après sikoyo vieux alobi nango: yo mpena ndenge oza boye, banini, vraiment ndenge oza boye, vraiment oyebi kaka motu moko mpena. Donc sikoyo oyemba mpena badios tete wana, banini, vraiment osambwisela bafali wana mpena bagibson. Ayebisaka nga mpe ntango nayoki bongo, nabi nga nalingaka makambo. Wana wana ana poto? Na aéroport. Ale, vieux na ngai na max na bi vieux, tala, vieux nga ntina biloko ngo na Kini. Ale, vieux mpe azwi yango, mpo vieux anoke liboso Lubumbashi mpo ake Kinshasa. Vieux apeti na ngai ye, vieux yango mpe, vieux nga aza ne riche, ane motu moko boye, azali moto acalme, alingaka ne baproblème te. Ayebi ne mpe Kofi, mais etali ye te. Kofi apesi biloko, napesi ye place. Tosalaka connaissance na vieux wana, connaissance yango mpe eumela te. Bon, comme amuta makambo ebele, ta mosusu mpe abosana na ye. Nga mpe tali nango nga te, nga mpe na muta makambo ya baélectricité, baformation kilikili, comprendre? Je suis très riche professionnellement, ozo comprendre? Ala, après sikoyo, et puis abi nango tu vois, tout le monde pour la place de la Chapelle, hein? Vraiment, oyo place de la Chapelle, série moko, établissement moko ezalaki wana, yango 24 sur 24. Mwana poto akala ayebi yango, ozo comprendre? Abi tokutana wana bu vieux apesi ngai 200 série wana, bahéros ebimi sika, mpo biso toya poto na ntango ya franc. Bino kolia bafranc, bino bolia bafranc te, biso toya na ntango ya bafranc. Ntango héros ebimi sika, apesa ngai 200 euro. Abi oyo etikali, vraiment wana passeport futa okende okini. Ngai nabendaka en tant que grand esprit, nabendaka na ngai, atika mwasi nanga na bana awa, eloko eloko te, tokende mpo na 400 euro. Ata mama bando obenga siko: mais petit, oyebi ke moto yango akomi na babord te, akei na babord yango wapi? Vraiment tozosolola ne sikoyo. Ti nasali mpe mission na moto ayaka neti Rwandais, Yves Kambala, oyo azalaka tala kifunda, azalaka kifunda moto wana. Lobaka Yves Kambala. Yves Kambala azalaka mpe Rwandais, ye bafasi wana ya banyarwanda mpenza wana, ye mpena Nyamurenge te, mais Nyarwanda. Boyo moni Yves wana, ezolonga Yves kondisa yango sikoyo, yesa ye molai wana. Kagame, Kagame kuku dendo, ozo comprendre? Ah ben oui. Oh papi, ozokamwa na somo te, na oloba kaka, ozo comprendre? Kondisa ye. Mais zwa Yves Kambala, kondisa ye masoko nde ezongi kota mokongo, bo abendi mafuta, comprendre? Akomi sikoyo molai Kagame textuellement. Ah, pardon. Bon, continue, continue. Nzambe, bandeko boseka te, ce sont des cas qui arrivent, ozo comprendre? Donc oh, oseki point, mais ce sont des cas qui arrivent. Bon voilà, vas-y, continue. Et puis Kofi Olomide na réintégraki lisusu. Après voilà, esimba nango te, bu nameli 300 na ye, banonso petit 300 na ngai, 300 na ngai, comprendre? Ti lelo mpe keya nango ndenge wana nde mpe misike ebetaka su te, ozo comprendre? Donc c'était un peu ça. So sikoyo tokoki tozonga na question oyo otunaki ngai, oyo ngai natia libaya. Libaya mona otia eza te, ozo comprendre? Misike ekobeta te, bafete ya bato ekoki ozalaka nango. Ndeko na ngai Papi Gen na mariage, nayebi anniversaire ekozalaka nango. Ngai nasali acoustique, bobili obengaka acoustique, mais ngai naobenga yango électro live, parce que j'ai multiplié les voix, j'ai harmonisé des voix et j'ai chanté, j'ai fait des leads moi-même. Et j'ai même là sa camarade na ngai azalaki aomona moto azosala bavoix tu ye moko. Et j'étais avec un grand soliste qui s'appelle Pichu Santiago, le soliste emblématique et le soliste professionnel aza danger, soliste du siècle. Mais bato ebele fo badécouvrir bato kaka na bandenge wana. Tozali kaka ngai na Santiago, tosali bafilm, batournage, makambo tu ebimi, napesi bato produit moko ya bien bamona. J'ai fait ce que je sais savoir, eza neti savoir faire na ngai. Nayebisa bino keta ngai nayebi mosala oyo, mpo ya na bato ebele ebele bakoma koyemba lelo. Oyo azoyemba o azoloba, omona moto azoyemba demi to, bongo azokumisa komomema mpe orchestre na poto. Yango fo kotalaka, est ce que motu neti Fabregas, soki Fabregas oyo bobenga Fabregas, aleki Serge Mabiala obi aleki Lasa na koyemba, azwi moyen ndenge nini ya komemela bato wana na poto? To ce sont des gens na baa na nzala, bazwi bakisi na bango, akoki kolia nie na ye, akomi na ye vewe. Ale bakomi kopere na bato bazoboma mboka, bamemela bango bamarchandise na bambongo. Mboka ezokufa nzala, peuple azokufa nzala, me bazosala batrafic wana. Okomona bacomédien lelo bakoma kokende badubai. Ntango ngai naloba makambo ya nie, ntango ngai nalobaka Ferre aliaka nie banda kala, nani andimaka ngai? Lelo porte poti ebimi ya bato baliaka nie, mais nalobango déjà. Ok, Ferre abanda kolia nie banda kala, atimbela deya makambo ya nie na ye. Tika moninga aza Te, nazobetaka histoire. Pour le soutien, je le soutiens, je le soutiens. Azala fort place azali. Makambo oyo eyaka, Nzambe akobima na ye kaka, akobima na ye. Nga kutu nde naza boye, aza kama ex camarade na ngai, po akozala su camarade na ngai te. Azalaka, ozo comprendre, nakondima mpasi na ye te. So tokomi na ndenge ya patrimoine na patriotisme, abeta musique. Et puis Ferre aza motu moko boye, aza mwa différent na bato wana, ozo comprendre. Po Ferre na insista te awa ariposte, nakobeta kaka bamiso watya te, nakobeta, nakobeta distraction, toboyi, tolingi na biso te bato babeta oyo, nakobeta. Ferre asala makambo wana te. Donc yango wana nazoloba ke Ferre Gola, place oza, natindeli yo message. En tout cas, mon frère, zala posé, zala calme. Bandeko baya na kati ya prison, bato oyo bakertis mena mina ake kaka prison oyo mpo na makambo ya mboka. Kertis nani sikoyo? Okoki bosalaka banini, badiscussion, bapolémique ezanga ntina. Tokosangana mpe tosangisi mwa moke moke, moto aza nango, tozuli avocat alandela ye. Maintenant azokipe Kertis, personne. Ah, après atuna bato question, ye ake, bakangaki ye te, bakanga olandelaka. Personne alandela makambo ya Kertis. Koyoka na Congo eza te. Bamusicien koyoka vie nanga Koffi Olomide ana bavoka mindele awa. Eloko mosusu na félicité mwa mosusu vi yango mwa moke yango wana, mpo aza na tala, aza na bavoka na ye. Bakoselaki makambo ya viol, avoka mindele baye bakosele bamambo ye, bakangakanga vie, bahumilia vie wana. Mais vie kaka comprendre te na ye te. So ezala kobanga be nini, aza moto ya mokili, akoki mpe kobanga na ye, akoki mpe kobanga na ye, mpo so azoloba vérité, bazokosela ye kaka makambo, baokende makambo ya viol. So bakosaki to baloba likolo, moi je suis pas là, mais moi je parle de la vie de quelqu'un, la naturalité ya Nzambe. Ferre Gola, ndenge azala na conseil gratuit, bazalaka na bavoka te. Kaka koyemba, koyemba, olie nie, okei kolia niei, onie niei boye, okei koyemba soki. Mais bozalaka na bavoka ndenge moko na makambo tokomona. Vie na nga Defao akenda kokufila na Cameroun, mais ils ont pas des organisations. Ndenge nini okotambolaka na médecin na yo te? Bamusicien ebele ya monde, ba Youssou N'Dour, ba Alpha Blondy, banani bani, batambolaka na bamédecin na bango. Donc c'est que kozala organisé na vie eza très important. Organisation na vie ya moto eza très très important. Bon, na combat. Ozo comprendre? Comment na combat bakoka kosorganiser te? Papa, tosangisa, comment on dit, on ne peut pas mélanger plus important. On ne peut pas mélanger des sables et du sucre. Voilà, mais makambo plus important yango. Parce que babenga yango tamisage. Moi j'ai étudié, je sais que on dit tamisage ezali, vous pouvez séparer deux corps différents. Donc le combat faut ça désordre. Mais écoutez, je dois défendre ça. On va arriver, on va arriver là. Bon, le problème, c'est quoi? Ngai na napesaka message pa ya ndeko na nga Ferre, zala fort, nous sommes avec toi. Tozosambela na yo, ezalaka nango kaka bongo. Et puis soki eza mpena makambo mwana moto akangisaki oyo ya solo, que doit Dieu azomona yo, Dieu il va réaliser ces épreuves, ozo comprendre, obima. Mais so tokei plus loin, plus loin, naki na problème wana, ndoyebisa yo ke non, voilà, moto moko neti aleki lasa na koyemba eza te. Moto moko, donc bamusicien yango bayembaka ya mabe mabe wana, tozomona moto nga mpe napesa yo ake mpe États-Unis, ameno bamusicien. Bomona moto moko azoyemba neti azoloba oyo kaka likambo, likambo na ngai yoyo, likambo na ngai yoyo, na boboketi kutu na baadolphe kutu baleki, ozo comprendre. Amemi bamusicien na po azotya mpe monoko, nakobeta, nakobeta. Mais il faut savoir, il y a quelque chose qui se cache derrière lui. Il c'est là où il a pris ses manigances. Tous ces calomnies là, on les connaît. Nani apesaka bango motu makasi? Bacomédie oyo bayaka des allers et tout, bato oyo basaisai wana, yoka te. Mpenza ntango Congo ezalaka Zaire, na ntango ya Zaire mpenza, baotala mangobo, otie elongi ya mangobo, otie elongi ya saisai, elongi ya saisai, on dirait moto azosumba, azokema constipation. Mais tala elongi ya ndenge wana ezoya poto na air Zaire na immigration, bana otala mpe bilongi oyo azoki ekoma, oke yokisa Zaire soni te, oyo balado te oyo, ozo comprendre. Bavieux Simaro bana ozwa bachance parce que bana oya, parce que baza bagrand poète. Mais ngai nasepela te kaka na vieux Simaro apesa guitare epai ya Ya Kanambe. Siko Kanambe faut pesa cadeau ya mondoki po ya bomaka bato. Yo pesa cadeau ya guitare. Ah tira nango. Ah oui, na vieux po tikela. Ah tira nango. Donc guitare na yo ezalaki ah, guitare moko faut batia yango na na place moko boye donc bana bakoya lobi bayebaka tozalaka na grand poète moko grand compositeur ah, tala guitare ne yango oyo. Ozo comprendre? Mm. C'est ça. Donc Congolais zo comprendre na donc so bazo bano makambo ya immature. Donc tout ça là ça englobe tout. Voilà. Ozo comprendre? Revenons-nous dans les combats. Nabi makambo ya organisation. Obi na vie quelque part faut mutu azala organiser. Voilà. Mais comment vous arrivez pas à s'organiser na combat? Écoute mon frère. Pona nini proposition eza te kaka boye tozala kaka boye. Et puis kutu lelo ekomi mpena nde incompréhension baoyo baoyo bakoya boye te bakoya boye te finalement écoute moi mm. tu sais eloko oyo toloba organisation na vie ya moto eza bien mm. mais quelque part aussi organisation ya mauvaise trajectoire eza mabe ya organisation ya mauvaise idée quand vous faites l'organisation qui n'est pas vraiment dans les normes ça devient désorganisation donc bino bobe yango organisation mais les gens qui sont devant vous Ils sont en train de voir que non, voilà, tu, tu, tu vois tous ces gens-là. Ils font des désordres. Na plateforme moko boye. Na combat, mutu na mutu akoma na plateforme na ye, sauf moi. Et sauf il y a pas il y a aussi des autres. Comme je vous ai dit tout à l'heure là, batu oyo balekaka na TV pona yango biso toka ba haut-parleur. Toka kolobaka mpo to conscientiser peuple, to sensibiliser, mobilisation. Mais il y a des vrais combattants qui sont là. oyo bino bomonaka te baza ozo comprendre babimisa elongi te bakanga ye mpe te bazali biso ata biso toyaka na biso kaka ata mosusu bato si basali masolo masolo esili biso tobimi na nsima ozo comprendre donc organisation combat na kati na, na combat organisation ekozala mpenza te pourquoi oh. oui ekozala mpenza te parce que tout le monde est devenu leader na, na coin na ye na baplateforme na bango epuis makambo bawelaka fo yeba yango lelo donc parti moko boye ya odombo ccdp baza parti politique na bango ozo comprendre mm. parti ya résistance plutôt peuple mokonzi baza ya bango seri mpo namoni ndeko na ngai ipo waiza basali fédération awa asali des problèmes nga babenga o oh, nde tokende panza bango topanza bango mpo wani eza baida bato ozo comprendre eza baida bato ccdp bazwi ide na bango botika bango baévolue soki bazolobela kaka komba mpo komba ezalaka misato te komba eza kaka mo moko libération totale ya mboka mm. ozo comprendre peuple mokonzi baa na makambo nango bazosala ozo comprendre so baa na makambo nango bazosala biso susi na biso eza kaka nde balobelaka peuple balobelaka nde bato te ozo comprendre kokumisaka bato te komema n'importe qui na combat te wana ekomi infiltration na lokoso eloko wana nde tozo reproche epai ya ndeko na biso boketshu na bakomanda eso yango wana ntango ozomona mpe bato bazo fache o oh, te nde oza bo balie mbongo baa na raison mais faut bo revenir na bamémoire na bango na baidée na bango bozongisa bango na place donc voilà eza boye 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 mosusu aza makambo nde boye mais toboyi nde bamemela biso bainfiltré et puis organisation na combat toi tu vas, orga, tu, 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 vas, tu vas organiser qui parce que neti nga selezino na combat avant moto akoma combattant eza na motu moko te atindaka motu koma combattant mpo nga na fin na kobengana yo na kolongola yo ozo comprendre combat mpe kozala na chef te mpo so combat ekomi na chef tokomona ekomi lokola parti politique parce que dans les partis politiques omona olenga nkoi par exemple aba moi je peux jamais travailler avec kanambe mm. mais ye tomonaki ye wana mais combat mpe kozala mpe na caisse te combat kozala na caisse mais qui va le nani akozala trésorier nani akozala trésorier déjà kutu baza kopesa bino bambongo bozolia déjà baya basubstitution ezobima ye kutu boye bapeki aza moto ya aner ye bosiko mbongo oyoke mbongo balobi likambo likambo mibale ebomisa bato ebomisa bato na mo likambo ya mbongo na likambo ya mwasi eboma mokili yango te mm. bayemba ngo na nzembo mm. comprendre mm. donc nayebisi yo combat ezali état d'esprit tout le monde azo regretter mauvaise, mauvaise gouvernance ya mboka ouais. il est combattant okomonaka congolais moko te na nzela oyo azoloba na yo lelo ke non ah mboka na biso eza bien baautoroute banini banini eh, babuilding ta ekeko ya lumumba eza kaka wana oyo ekeko ya lumumba bamemaki yango déjà Ozo comprendre? Ale sikoyo yo oyebisa nga moto azo regretter ndenge wana. O songe moko ya or ezalaka na na nini na komi na nani na échangeur. Bayiba yango ti lelo emonana te. Mboka monana mona te donc. Tour Eiffel balongoli mwa partie ebunga. Na mboka mo baboma bato, baboma na président de la République, soit disant azalaki père ya président moko azalaki na pouvoir. Président wana alandela nde makambo yango te, procès ikeleve. Baboma ndeko na biso moko ya basiste, ndeko na biso moko ya basiste na ndeko na biso moko ya baboma ye Sunda Bass. Sunda Bass baboma ye, baassassine ye. Jusqu'aujourd'hui aucun procès. Eza te balandela yango te. Baboma ba Rossi Mukendi mpo na kaka liberté ya peuple, peuple innocent azo déclarer kaka baliaka bien. Social ekoma bien na ba Thérèse Kapangala, ba Liki Nkulula, ba Cédric Nyanza, bakufa bango tout. Procès moko te. Et vous avez vu un président soi-disant qui est devenu, qui est venu au pouvoir, soi-disant il a été élu, ok, on l'a nommé, il vous dit que moi je vais pas, moi je vais pas fouiner dans le passé. Regarde. C'est les inons. Tala babiloko ane. C'est les Sikoyo yebisa biso ke combat neti nga nde na abona kolinga na bato ba diriger nga. Voilà, c'est Nalobi na yo, nalobi na bino bato Pesa nga bandeko. pe temps, pardon, na- Nakopesa yo temps, nalobi na bino bandeko, ngai nalandaka kaka mouvement ya peuple. Quand le peuple est majorité, c'est-à-dire les majoritaires. Peuple Quand le peuple, peuple mokonzi, peuple mokonzi, oui, na, na langage moko, wana ya slogan ya ba, ba plateforme ba boya, vie nanga boketu na ba iso, et c'est bien, mais peuple azalaka mokonzi. Bon, voilà. C'est une autre question. Yo bunda poni. Nga na bunda pona libération mboka. Nous sommes les pays, oui, nous sommes, nous, nous sommes occupés jusqu'aujourd'hui. Bozomona ba preuve. Kagame, il a dit ça ouvertement Sikoyo, et sikoyo, clairement. Sikoyo so batie ba poste na combat yo olingo ozala nani? So batie Na, ba poste. po, ekosalamaka te, totindi moto atia poste te. Po poste eza gouvernement te, eza institution te. Pardon, combat, Yo olingo leadership te. Te, nga na na besoin leadership te. Na kaka na besoin ba reconnaître un jour que moni tato oyo. Abundaka. Tato oyo abundaka. Bo, yo monaka ba anciens combattants tata na France. Ye saka bana ba poste ni. Bana ba, donc ba maison des anciens combattants na Kinshasa. Bazalaki, ba papa wana baza ti lelo ba, babunda, ba pesa mwa poste ni. Bon, bino bozo bunda combat po bokoma na poste. Bino bozo bunda combat po koma politicien ya kokosa rasu ba. Bien on a zoyebisa bato ke il faut bokima ba parti politique. Faut boza peuple souverain. Voilà. Pour moi, un peuple moko libre. Voilà. C'est-à-dire mutu moko te, oh Muzito asali parti po. Na moni Muzito, ba oyo kotikile ba, ba, ba chef les chefs coutumiers mutu wana azokosa bino. Il a beaucoup d'argent. Aza na ba immeuble par-ci par-là, on a veille ya confinement awa, na mona bana mususu. Confinement, confinement on tomone na poto même na ba clochard, ba confiner ba on quelque part. Parce que malade ezo circuler, virus ezo circuler. Na Kinshasa soi-disant que confinement ezalaki, mais je vis des enfants de la rue, je vis les enfants qui dorment dans la rue. Est-ce que quelqu'un comme Muzito, est-ce qu'il ne peut pas après ça immeuble ne moko za kuna na na kota mama luku kuna zwi bana na tie bango kuna. Ah, yo, je me sens que, il y a pas les noms, il y a pas des hommes sérieux au Congo. Les Congolais est devenu les derniers peuples les plus zoba. Na finga, na finga ba Congolais te. Mais na finga ba autorité congolais. Vous comprenez? Na finga ba Congolais te, mais na finga ba autorité congolais. Donc les autorités les plus médiocres, les plus logorés du monde. Même les pasteurs, baza bandako. Mukuna na moni suma kamuso uto bima. Tata moko boye et mama moko boye akei o mukuna tie ezemi. Mais yo mama, tango oyebaki mukuna de ana sona makambo uta koleka makambo ya soyi ya makambo uta kosala ya soyi. Makambo bana kosala ya soyi. Eh, mais yo ke fungola so makolo. Andosa nini? Bongisako lwako yaye, lwako nde wana koloba wana. Ozo comprendre? Akende na makala. Yo mona mukuna loba lisusu. Mukuna makambo éveil patriotique. Yo mona loba ngo susu. Asila pa bunga. Poni pona soyi. Oh, mon frère. Dans soyi ngebo. Ezala ku monter. Ezala ba monter ki yango. Mais pasteur akozala jamais cadre ou bien administrateur équipe à football. Équipe à football et simbaka kisi. Comprendre? Nzambe pena loba na yo. Okomona pasteur moko no Denis Lessi. Tu vois cet imbécile comme ça. Il passe à la télé, parle du n'importe quoi. Un pasteur, ou à côté la bonne, à côté prêcher la bonne parole, il y a Nzambe, il y a Zoya, oh, t'as la nette héritier. Na kende ki pa héritier. Mais voilà, moi, muta solo, ka muta kisi. Yo, comment yo, za muta Nzambe? Yo, na bisa ki bino quelque part, na tango asuka. Bato bako bima na kombo na ngai Nzambe, mais bazali ya bisoté. C'est Ba sûr, Satan. évolué. Voilà, Voilà. tu évolues. Euh, peuple congolais yango toza kobundela oyo tobundelaka bundelaka bundelaka non euh, en fait papi gen mm. combat ezalaka moko ouais. combat eza moko mm. moto adirige bato na combat te mokonzi ya combat aza te combat ezalaka moko mais libération mboka noyo nani te libération mboka elingaka kozala déjà mpo na nini baséparation oyo à cause kaka ya makambo nde babomaka Laurent Mzee Laurent Désiré Kabila non nga zwa pona nga zwa pona combat oyo mais nalobi libération mboka nanu ekomi te libération mboka ba séparation mais ba séparation ezoya na nini mm. ba séparation ezoya na koluka leadership eloko oyo olobaka bokoko s'organiser te mm. donc tokoki s'organiser na ndenge nini organisation ya combat ezalaka ke état d'esprit ya mo tout le monde est combattant tout congolais est combattant okoma mokonzi ya moto mpo oyebisa neti biso nde soki to bamanifeste bamanifesta babimi toi tu n'es pas le chef okozala guide guide mais pas chef il y a une différence entre guideur et un chef donc tu ne dois pas obliger les gens parce qu'un chef il oblige vous allez faire ça donc vous allez faire ça ça je dis ça et j'ai fini et un guide il va vous dire que non tala direction yango tokende boye soki tokomi kuna moto na moto asala makambo na kosala c'est ça mon frère ozo comprendre donc biso tolobi oyo biso bapolémique na bino wana bosala wana bandeko na ngai euh, mon colonel odombo je te respecte vous savez na respectaka yo danger nalingaka yo danger ndenge obundaka euh, ndeko na ngai mon général euh, babe masombo comprendre toi na besoin uni toi na besoin union toi na besoin ya badivision te ozo comprendre soki moto azolia mbongo na etali ye ye mo epuis mbongo yango boliaka bosalaka nango nini so bacorrompre yo lelo meme bato yango bacorrompre yo ntango bakozwa mpena jusqu'à la moine pinier baolia yo bomoni te lelo nde ezali félix il a collaboré avec les rwandais mm. mais soit disant que ezozongela ye sikoyo bino ozomona yango neti blague bomona yango neti blague ekomisi ye lokola kizengi ndenge aza azokoka koloba ata eloko te bazoboma peuple na yo mais toi tu fêtes des anniversaires de 59 ans dans quel pays esalama ndenge wana mon frère ngai nakoloba oyo ngai nakoki naloba ozo comprendre biso na combat tozala uni bainfiltre bakoya na basili te parce que bato wana ntongo midi mpoko barwandais balalaka te bayebaka ndenge nini tokodivise combat imagine toi bandule ebetaka te combien de ndule oyo ebeta nango te na france baya bandule biso na badesordre mais ozomona bazotindaka bato baya kobeta miziki bazotindaka bato baya kobeta miziki donc bazoluka moyen badestabilise biso basepare biso tous les peuples congolais je vous ordonne s'il vous plaît s'il vous plaît avec pardon un grand p un grand p de pardon badistraire bino te to maître nyonso oyo kolaka sportif mpena ya congo nous sommes en guerre nous sommes en guerre il faut que nous nous, réussi, nous, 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 nous réussissons à chasser l'ennemi donc tovanda tokoma comme un seul homme totika badivergence batiraillement ya pambapamba totika yango tovanda tovanda soki oza na likambo ya moninga benga ye portable eyali ça sert à rien koleka pa papi gene ya koloba yango mpo ekomenda ekoatire peuple me bato bazoyokana te ndenge nini naye te so nalobi mabe en tout cas mm. bolimbisanga so nalobi mabe so nalobi malamu bobetelanga bravo bon tokomi na suka 16 heures po tosilisa euh, le 30 juin pendant ke bato bazobunda ekisa mpe kuna baoprépare concert mwa monene oyo bana kisa mpe baza décide bake kokota koloba nini mpo tosilisa na biso mes chers amis congolais et congolaises en tant que votre compatriote en tant que votre combattant résistant artiste et engagé à ce moment ici nakosala yango kutu même nzembo mais j'ai pas le temps je suis censé et je suis obligé ya koloba na bino bandeko tolamuka totelema tolala te tolongwa na inconsciencité tokoma conscient tokoma ba lelo tokoma avant nakende na réponse na yo tokoma mature hmm? tozala lokola bahumain nakomomona neti banyama ko bakomoleka biso ba banyama okomona bareportage balakisaka na ba tv5 ta mosusu omona ngando obie lion akangi nyama moko mona banyama nyonso tu baye balingi babeti atiki nyama wana mais comment vous vous arrivez pas à faire ça même les animaux il les fait ozo comprendre donc au moment où moi je vous parle il y a nos frères et sœurs même nos enfants nos, nos, nos vieilles nos vieux ils sont, ils sont en train d'être massacrés à l'est et attendez-vous bien soki totiki kaka boye tovanda tokangi maboko ça va arriver jusqu'à kinshasa l'afdel est arrivé hein. À l'aide des Rwandais. Donc les Rwandais même, eux, maintenant, eux-mêmes, ils ont décidé qu'il faut bakoma. Et Kagame vous dit que non, voilà, nde toza boye, biso mboka na biso ya moke moye tobunda guerre eza te, terrain ya monene ya kobundela guerre ezali wapi na Congo. Est-ce que vous, vous trouvez ça normal bokangi na no maboko, bolingi bobinaka. Bolingi bobinaka. Roi belge, il est parti au Congo. Basala ba cérémonie, merci ba au moins tout cette fois-ci merci ba ba, ba kinois. Ba kinois ba boyaki na maboko yamba ye. Balingi na bango te pour vous faire voir que bozo conduire mboka mabe. Ozo comprendre? Merci ba kinois, bosalaka bongo. Moni révolution ya ya ba ya ba Guinée, ya ba Mali, ya ba nini. Ebandelaka bongo peuple aza na kanda. Ozo comprendre? C'est pas pour rien Félix Tshisekedi a mis état de siège. Parce que la MONUSCO, MONUSCO azali soutien ya armée rwandaise. Oyo bazo benga M23, ba batami na sema M23, mais ce sont l'armée rwandaise. C'est des Rwandais. C'est des Rwandais qui nous menacent, qui nous agressent. Vous comprenez, Papi Gen? Donc, si on est boye, ta bati état de siège na bango wana, même état de siège wana batiaki po peuple ya Est, bazaka lokola ba peuple ya Kinshasa te. Bazaka sikoyo ba peuple ya Kinshasa te. Ozo comprendre? Nakozonga na 30 juin, bobanga na bino te. Nazopesa kaka ba détails, nazo décortiquer. Ozo comprendre? Peuple a se prenaki en charge ndenge bango baloba papa Tshisekedi aloba que prenez-vous en charge. Malgré lui aussi il était collabo. Ozo comprendre? Prenez-vous en charge. Mais si on peuple azo prendre en charge de boma bakara MONUSCO bazo botola bango biloko et comme pena que c'est ça un soulèvement populaire, c'est un commencement de soulèvement populaire. Et ils ont vu ndenge na yebisa bino balalaka te. Tongo butu moi ipoko ba luka kaka ndenge ba ko kabula peuple congolais. Balkanisation ba kokite, ba ngoni kaka ke mvulusi kimbango za mavokala mambala bazali, koko mangonge nazali, ba nzambe ye moko azomona ndenge kabula mokili na ye abike Congo tokozala boye. Et puis mama Kimpa Vita azomona, moye basala eloko te, tout bazosala ko foirer. Au nom de Dieu, au nom de nos ancêtres, tous bazosala ko foirer. Yebisaka roi de roi belge asombi ekeko na ye na matonge. Asombi ekeko na matonge na Bruxelles. Ake nango sikoyo ekeko yango esali nini? Esali nini? Aveille ke ye azoya bolongo leko statue ya Lumumba. Eke wapi? Nani ayibi yango? Kamerhe kuta ayiba 400 millions awa, bobimisa Rwandais, Rwandais comme Kamerhe. Mais bozwi bana na biso, ayiba ye kaka portable, bopesi ye kombo kuluna na ye. Akei Bukanga Lonzo, soki wapi yango wana? Kanyama Kasese. Bana ya bato ba pauvre. Yo kati so bo créer ki ba emploi na mboka na bani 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 bani. Basalaka, baliaka be ba vie na bango. Yo so mona Namibie awa, ata na chantier nde osala. Namibie, ba lib-, ba, ba, ba paye ebele, hein. Yo so mona moto asao to moya. Jamais kaka biso ba Congolais, puis nous faites la honte. Kotika na mitakala kaka biso. Ba pasteur mit-, surtout ba pasteur na mitakala, ba champion. Bato ba bomi Congo mingi eza ba église. Ba millions nyonso bakota na ba église. Est-ce que na ngano ba na moni pasteur mo ba ya soki de la foi. De la foi, soki na zui yo. Soki na zui yo. Et puis ba peuple yango nga na comprendre te. Boza ba zoba bien boza bato. Yo ko sambela Nzambe pa na yo moko te. Dieu on est pris partout. Nde toza boto ko sambela Nzambe, to sambela Nzambe. Bon mona JF Fonge te, asambela pe Nzambe na télévision. JF Fonge wana, Jean-François na pesi mbote mon frère. Ozo comprendre? Pasteur de la foi wana ayawa. Tia kolala mwana moko na bobimisi na internet. Aza na mosuni neti biso, aza humain. Akolala mwana moko awa, tango akolala ya tie ezemi, ale babimisi de la foi. Asa rappelle théâtre, aza de muto théâtre comédien. Ozo comprendre? Aventurier de la foi wana. Ozo comprendre token. Donc Attends. peuple azali awa bayambi ye, mais faut mona yo tala nga avant ya koloba makambo na vérifiera tout. Tous les quatre coins ba plateforme na, na vérifier pour je ne peux pas venir dire n'importe quoi au peuple. Ozo comprendre? Azali awa aza passé yebango de ozo lukama. Batindaki liboso des filles moko Aisha Okoko na Bibi Kapinga. Ce sont des ba agents ya Olive Olembe na ba Rwandais. Batindaki bango awa pona ba poison, ba boma bato. Mais esalama te, ba biloko na poto ba distraction sila. C'est ça que je vous explique. Il faut que tu se prennes en charge venir ya solo. Na ndenga na territoire Nzambe. À ce moment, par rapport ya 30 juin ozo tuna ngai, moi je sais que na 30 juin, mboka nyonso oyo ezwa indépendance, so ba comme na date ya indépendance na bango, balakisaka nini? Mapinga ya mboka na bango, Baavion, bamirage, bachar de combat, c'est-à-dire na défilé ndenge bandaka kosalama ntango Mobutu azalaka. Banda omona te babengi empire lokola oyo oh, babengi Zaiko ekabana, babengi Lengi Lengi azo na banani baye basangani mpo babeta na stade. Non, non, yo Moïse, bato neti ba Moïse Mbiye wana, yo olingi olakisa biso neti nini mpenza? Doki donc ozwi nde motu moko soki Kaluji, Kaluji moko, donc produit fini awa na poto azalaka na awa mpo soki bopasi akosa oyo bakisi basimba. Donc yo sikoyo olingi osala neti mokili ya sika, olakisa biso olingi osala eloko moko ya sika, ekosimba te, parce que bamakambo ndoko tosala bagege, makambo ebele, makambo mabe mabe, kolala bana bato par-ci par-là, o cité Betele obotola. Ok, bapastere mosusu mpe bazalaki nano esili kuta di yo kala dégage, payen, payen. Malembe. Moto na soloka. C'est bon. Mbiye keba, et puis tozoki oya kobeta na Zeni, tokobeta te, tokotelemela yo. Ok. Bana Kin, j'ordonne et je vous recommande, s'il vous plaît, ce n'est pas, c'est pas une obligation. Ebana ko bandeko mosusu balobi ke non, bakobeta bino bana, naboyi na nga te. So bokende concert yango, bokende, bokende obeta. So babeti, bato bazwi 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, bakosunga bafamille na bango. Ale bino bobini, bomeli masanga nde bamesana kopesa bino inibra na Bralima, bolango kimaturité, boke kosuba, bosumbi na kati ya stade wana oyo Mobutu atikela bino, oyo Tshilombo akoki te. Bakosela soko Amilu Diabu, pauvre Amilu Diabu. Amilu Diabu tete pauvre. Ale sikoyo bobini na ntongo nango sikoyo, ale Kongo ebongi, bino sikoyo bozwi nini? Intérêt na bino eza nini? Voilà, tosuki wana. Non, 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 zela na Papi Gen, zela na Papi Gen. Tolobi boye, bana Kin, d'après moi et d'après plusieurs gens, yo Xavier Mutombo, oza journaliste ya ndenge nini, ya éveil patriotique ya ndenge nini, otinda bato bakende concert? Oza zoba. Toyebisi bino bana Kin, concert wana ekozala te. Bwana elanga, nayebi na minute bwana saison sèche, bwana elanga, j'écris e haut et fort, moto akende concert wana te. So bokokende, ezali mpona boboyikote yango. Il y aura des choses qui vont se faire là-bas. Tant que vous ne comprenez pas, il faut qu'on arrive à cette étape. Concert wana, komona bomati na podium, ebukani podium, mbula ebandi kobeta et vous allez noyer. Et vous allez voir ce qui était fait en 1959. Bato stade de marché ezala wana na Pont Kasavubu, bokomona bato ya mikuse, bokocomprendre te, bakolanda bino, bokozwa na mingi ya koloba te. So boya bato koyoka, boyoka. So boya bato babeki teti, bino bolingi miziki ya miziki esala bino nini? Yo na Mark Tabu, tata na bango moko baboma ye na poison. Que ce homme repose en paix, grand prêtre, le grand chanteur, le grand patrimoine oyo azalaki même gouverneur, bayokeli ye likunia. Papa Tabu Ley, respect na papa Tabu Ley. Tala mwana na yo, il fallait adéfendre nde nga père na so babomi ye ndenge wana, mais esila te. Mais tala Mark Tabu, babamba yo bomboni ya motu, Kofi atina babambo bomboni, tout ça na makambo wana, mais olapi kaka te. Bana Kini, moto ake concert wana te, concert wana eza te, eza te, eza te. Puis naloki bino, nayebi so eza te, eza te, nalobi eza te. Voilà, merci, merci. Ingeta, ingeta, ingeta. Merci na bandeko bolandi biso. Merci na maître Alain, maître Alain Boins. Maître Alain Boins, mbote na yo. Ya Juste Liboko. Voilà. Bobo bosikisaka nde nasiliki, mais eza ndenge wana. Toujours. Lemakisa na Pati, Pati Banzuzi, papa na Cameroun. Ozo comprendre? Ndeko na nga Lasa, napesi yo mbote place ozali. Ndeko na nga Serge Mabiala, ata na susi ya mboka mabe. Autoyebisanga tala mboka ndenge ezokende, baboti biso mboka. Ozo comprendre? Lema, Lema, napesi yo mbote. Et puis ya Dida Simba na Luzolo Lwame, bobenga bato ya Kisasa, bana Angola. Et puis je sais pas, Papi Ken, si tu sais, na Angola mpe baboyi na bango misike. Angola babo misike, babi moto akome kosala propagande mabe. Babi Kofi ayaki mbala soki okende kuna, oyo akokende soki kuna akozonga te, mpo bashungu baka na bato aya bomonela bakongole te kuna na kati na kolakisa bayelema yango na kopesa yango. Merci beaucoup, ingeta, ingeta. Union na tous les combattants résistants. Toboyi bapolémique ya buzoba, botika bajeune na bino wana, tolingi yango te. Toza uni, mutu na mutu, fo toyoka na biso na biso. Nous sommes agressés, nous sommes en guerre. Ingeta. Merci beaucoup. Nga na ye o lelo mpo toyokana mama. Nga na ye o lelo mpo tosilisa. Kanisa mosika e nga nauti na poto naye kotala yo ebongaki tomonana. Naleki kutu na Grand Kaye epai tozalaki kokutana. Nga na yo namoni yo te, olekaki wapi e tutu eae. Jean-Claude Mabanzo, Africa Business Center, il est dit la fait Mbongo contre Mbongo. Tutu e mwana ya sefa mama, ozali ye wa ngai wa motema. Tutu e eleki ya kadima oh, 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 oh. Semeki ya iveta e nyakos na poto masolo se ya yo dolido se kapela maloba se ya yo sami kapela masolo se ya yo joana angola na ye maloba se ya yo anime ngai masolo se ya yo mama aha mwana ya sefa e oh, oh, beauté naturelle mama tutu e mwana ya sefa mama. Motema na ngai etondi na esengo lelo. Bana Congo, bana Kin, ya sika eye Hotel Pablo 33 eye kolongola bosoto ya ba hotel nyonso oyo epesaka bino botutu. Soki olingi opase journée na yo kitoko to mpe nuit moko spécial agréable, yaka kaka awa na Hotel Pablo 33. Awa okokuta ba chambre ya propre, mbetu ya bien ya luxe, ngungi azalaka te to mpe kintsekwa azalaka te. Hotel Pablo 33 eza na ba condition moko ya bien, mai ezali, ba chambre nyonso oyo bozomona eza na TV na kati, ba drap eza propre, ba chambre ya qualité ya likolo. Bana Congo, bana Kinshasa, bana ba province nyonso. Oyo moto oza na est, oza na l'ouest, oza awa na kati ya capitale, oluka place ya ko se détendre. Place mosusu te. Flex Hotel eza moko. Kombo nango nini bana Congo? Kombo nango Pablo 33. Donc Flex Hotel ya kitoko, toza musika te. Toza bongo na avenue Bisengo Moka 72 wapi na commune ya Kimbanseke na quartier Kuntu. Référence na biso arrêt Dokolo, arrêt Dokolo. Mama, papa, yaya, yo moto outi est, yo moto outi l'ouest, outi Paris. Awa nde place makambo ezali. Pongia bien. Oh, lamuki na tongo déjeuner ezali. Déjeuner ezali. Boya bo se détendre awa place ya kitoko Pablo 33 pona kozwa biso na numéro na biso ngo oyo ebimi oyo bobenga biso. En tout cas ba prix ndenge totie abordable. Flex Hotel Pablo 33 ah ya biso bana Congo. Check Bible lobi le voleur vient pour détruire mais jamais pour rober. Ndeko na nga congolais kobukana te. Solution ya masolo eza kaka awa na Hotel Pablo 33. Bino pe ba mikiliste, soki olingi opase ba séjour na yo na ndenge ya bien, yaka awa na Hotel Pablo 33. Ezwami bongo na commune ya Kimbanseke, quartier Kutu, avenue Bisengo Moka 72, arrêt Dokolo juste sur Macadam. Eza place ya kobunga te, to pe okoki kozwa bango na ba numéro oyo plus 243 85 94 12 699, to pe lisusu na 89 30 73 735, 89 96 094 38. Juste soki obengi ba numéro oyo okozwa bango. Hotel Pablo 33 3. Hotel Pablo 33. C'est la différence.